Mama lava atiki nga libanda. Mama lava atiki nga libanda. Yo moko mosusu tobunda obeta nga. Oh, mama kutu osimba ye na nzoto bongo. Moko mosusu tobunda obeta nga. Nazelaka jour wana. Beta nga lelo. Ah, bima kasi. Bima. Bima te vanda. Bima. Obima te vanda. Ngai yaya liboso ya bibima. Vanda wana. Yebi papa nde bando obunda. Papa bando obunda libanda. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Bendele TV. Bendele TV, champion, champion, champion. Bendele TV, abonnez-vous massivement. Bendele TV, chaîne ya kitoko, chaîne ya malonga, eza bien, image ya bien, bagag ya bien. Bendele TV, totelemisa bendele. Abonnez-vous. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Bendele TV. Na Bendele TV. Na Bendele TV, ça veut dire Bendele ya lokumu na bino yango oyo eye. Bo s'abonner massivement. Zwa mosapi osalela makambo nyonso. Tia place bakomi s'abonner. Omona cloche moto obenga yango cloche ya notification. Oapuye lisusu taya biloko nyonso ebanda okota na Bendele TV. Okozala wana ba gag, ba elubu, ba filme. ba émission et surtout éducatif awa pas de bambri boya to s'abonner boya to s'abonner massivement na Bendele TV. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Bendele TV. Bendele TV. Bendele TV. Ah oui, awa. Bo rater te ba gag ya bien, ba émission ya bien, ba elubu ya bien. Ah, na Bendele TV. Zéro bêtise. Koseka na koseka. Bendele TV. Chaîne na yo, chaîne na nga, chaîne na biso, communauté mobimba et puis biso nyonso toa na mboka. Totala Bendele TV. Kata! Odi. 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 Excuse. Boni. Eh. Oui. Yebi ke na nsima ba bêtises nous trop. En tout cas, oyo ba français baloba ça n'est de trop aussi. Ah. Oui, yaya. Eloko wana osala na c'est mal poli. Yo ozalaki te? Te non non. Yo ozobima nga ezoya. Eza eloko moko eza naturel. Bato mosusu na hôpital bazwa yango. Ngai nde na supporter bêtise. Yanga eyaka lokola itie. Itie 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 eza naturel. Moto ya liboma atiaka itie te. Moto oyo mpe aza na sida atiaka itie te. Olobi nini kasi? Ah. Olobi na besoin ndeko na nga. Eh, malheureusement papa leki ya bana. Euh, petit frère non voyager pas kulutu. A voyager? Hmm, a voyager visa na ye ebimaki. Bon azalaki na chance etalaka asombi billet kutu express akei. Wana mboka nini? Bon en fait tellement akei mpe na ba problème ya santé yango omoni toyei na nano kopanza sango te nga nde visa na nga ezwi mwa retard yango omoni nga na nakie te so visa na nga ebimi na olanda ye Mm, sante eboya ngai nayebisaka nde banoko na biso na famille ya mama na biso nde baza mabe nayebisaka yo batata mwasi na biso nde balingaka biso te me nayebisaka yo te ke ngai to décor toa mabe koma ndeko ya biso mpo na basante ake ozwa traitement ailleurs oyo ebimisi ye na république démocratique du congo mais biso yo nde moto oza koapprendre akeka alobi akende na vol ya butu ya 23 ebongo lobi nde nimero nanga ebanda oleka te papa leki e papa kulutu ah, na nde ah, nazalaki ah, balikolo likolo yo oyebi kaka bamonga basubstance wana ifale koluka bamakambo ebele voyage ya lave eye brusquement papa, papa kulutu abana limbisa so azwi lipamboli na ngai te azwa lipamboli ya nani ya jésus christ de nazareth so azwi lipamboli ya leki na ye decor te ah, mwana ncuka na biso yebi bibembe boni tozala nango na famille decor moto akanga mbula mpo aza mwana ncuka ncuka mama mwa malamu decor nzambe apesi mwasi ya malamu vume esala bata mwasi akingasani mikolo babengi te babenga nde nini sikoyo nayebisa bango makambo oyo ke lava aza te akei bamona nde nini non c'est pas important papa ah. c'est pas important pesa nga nakende mwasi na nga azoteka te mikolo mm. akweyaki atekaka baavocat te aosote na terrasse akwei na baavocat donc asali perte ya baavocat asali perte ya baavocat na lokolo eza ye ya kovimba ah, nga pene na boye ka so bovandi bovandi bokanisi nga boye otala nga bovandi bovandi natikali kaka nga mo ntina zela visa na nga ebima nalanda lava yango amemi ordinateur na ye mpo na fena akota internet natala biloko moko. Amemi ordinateur na ye? Non, en fait amemi nyonso na ye. Ah, yango nde mwa distance. Mais place ake kuna, ake mboka nini? Mboka nini? Papa kulutu, noyebisa ese ngai nakobombelo likambo. Nalingako mingi papa. Kosilika silika te, oza monene epende oloba tension. Basucre oya omato esala makambo ebele. Ah, nga nasi na mesa na ngai eh, nga asilika asilika pamba pamba te, mais lava nde ake alaki famille te, ni ngai ni leki deko. Mais nga na ngai nayaka, yo nde oyembango. Nata biso toyaka te, ngai na yo totongaka banoko batata mwasi, mais totongaka libota na biso te. Nga na yo, oh, papa, yo nde oyaka otonga batata mwasi ke balingaka bino te. L'autre fois ntango otonga ye décor, ah, mais décor ayaka, est ce que nayebisa ye wana mwa tuka ya biso yaka na tongi ye bo bango mo basalaka eloko te, mais bamona ndo eske ongani nasalaka eloko te. Non, c'est bon kulutu. Ah, merci beaucoup. Ok. Yebisa madame na oluka ye na bakisela ta mbongo baavocat. Luka ye mpenza parce que baavocat eza na perte mpo ye atika mpe. Kala te so Nzambe mpe asungi fondation, hein, fondation na nga. Ah. Lava osala nga cadeau, naokóma na fondation na nga. Oh. Fondation Mimika Bongo, la fille de ouf. Ah ok, euh, ça sera du bon hoche, ça sera du bon et du honneur. Okay, c'est bon, merci. Mais papa kulutu, na olingo ozala wana, omemi nga mpe bacamarade na yo so lava azongi ka voyage, na osala inauguration ya ah, esaku bien ekwe na mwa bien parce que Obedi Nzau, nouvelle énergie azoya na Kino. Oh, eh, donc ye lokwa nga mpe naolanda lava, nasomi babiloko oya mpona fondation. Nga mpe kopesa nga, nayebi ya place mosusu batekaka biloko ya bien bien, na osombela o babiloko okomema na fondation, bacadena, bapau. Non, en fait tellement tozozala na rentrée scolaire, bazolinga nasomba bacarton, bacahier, babic, babiloko wana napesa na bana. Basako o sako do. Ah ok. Ndeni Mbokani? Dieu merci, Mbokani aza très bien na Marlène Pesa, oui. Mutu no pena. Aza mpe mutu nango famille déjà, bafa alinga nga mwa mingi. C'est bon. Dekolo mpe naki osola nango, esalinga baya mpasi makasi. Lobi na butu namonaki ya eyenga, namonaki na butu atemi na bato ando solola, esalinga plaisir. Namoni grand frère nayeba na esengo nyonso etaki, namoni beau frère na biso. Epesa ebele ya mbote obi sabote nga na miso ya bato na butu wana mpasi atelemaki esepesa te. Egelo ngai Rosili Biberon, leki ya Mimika bo atunga Mimika bongo wana mwasi ye lava teli mpe egelo wana so azali na kwiti na pembeni nayoki ata na soa masanga te, nazo reconnaître ke ayebi nga te. Nati pesi pesi ye gelor ye ngai beau frère na bino président na papa la grande sœur na nga yaya echoke nga na tel que soni na gelor te, toleli eloko te, yo kutu leki na ye, tosokoni très bien, tosokoma de famille. Frère, euh, edérange yo te, edérange yo te ndenge azwaka ye yaya, yo mpe ozwa ye yaya. Parfois azali na bakwiti to azali baproblème na ye, yo so olobi otyango na motema, eza fo ye nalobela mpe kaka misu na yo ozomona bilo mosusu yaki. Alors pardon, s'il te plaît, pardon. Euh, v oui, pardon, pardon, tosola. Non, pardon, omoni biberon opesi mbote te nde. Nayebi ye te. Yoyebi biberon te? Nayebi ye te. Fantaisie nini yango? Nalobi nayebi ye te. Yo moni nza moto nayebi ye te, nayebi oyebi nayebi ye te, nani aza nani? Siko na moto oyebi te, orépondre yebi ye te na kanda. Oh. Yo nani? Yo moto opesaki nga mbote jour wana. Ngai na butu ezali ngai. Nalingaka bino su te, nalingaka yo te, nalingaka su bino te. Oki mbala suka so omoni nga na bato na nga oyo akopesaka mbote kisemeki wa bino, towela bino ya nini yango ya cohérence. Tu es malade, toi, tu es malade. Ok, zoba mbasuka nde nalobi nabi mbasuka. Omoni bino lokwa famille ese ekabwani, ekabwana. Yo miomi mpasi onga lokola motema mwasi na momi ya na ye ko ya na ye kaboli famille. Yoyebi yango, yoyebi yango te. Lava akenda, akenda haine, lava akota bakoma na kati ya haine. Biso na famille ato toyebi te. Problème eza. Po azobela so lelo problème, so lelo problème yaya na yo nde moto azwa charge. Toza awa lelo alaba na soki problème boyeba abe deko yo benga liboma liboso na ye nabeta yo. Respecte bato, toasela barespecte. Aza yaya décor. Osali ye nini po abengo? Nayebi te. Ah, bima kasi bima Bima te vanda. Bima. Obima te vanda. Ngai yaya liboso na bibima. Vanda wana. D'accord, yo songo beta ngo beta nga. Atema. Tema bima. Bima. Bima kende kende. Bima kende. D'accord. So omoni nga kopesa nga mbote te. Et puis eza mimi wana guerre ebandi. La guerre sera longue et continue. Bima. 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 Yo so oyoka nga te décor. Oyo aza ana haine kuna amona mama na ngai. Après ngai nde ye nsima yo. Donc yo kutu okozala te mais ye azalaki déjà. Siko aketi haine ale ye amoni nga na balabala aya mpe eh, grand frère mbote nga na grand frère na ye et puis yo ngo autorise yango Malembe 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 ba déclarer au fou. Fou. Parce que ba agissement no eloko ya liboma. Comment ko se comporter boye biso na bango tokoma famille. Famille nini? Hein? Famille nini? Yo na Mimi wana bozala même morale. Même morale, mais quand le jour ayebisaki nga ke là va voyager, ça c'est na ye yo, ça c'est na ye nga na comédie na haine. Mais na boye ko manifester yango jour wana. Non. Eh, ça Oza mobali mutu fallait manifester eza ye. Ndeko na nga voyager match avion. Bato ku bauti Lubumbashi mikolo oyo. Avion esali eh, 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 faux mouvement. Bazoganga, bazosambela, bazoparler langue. Ebongo sikoyo moto aketi haine, akende na avion moko te. Aketi babisa Bemba, azwi mosusu, aketi kuna. Ah, ndeko, ndeko, j'en ai marre. So nde otombokelaka ozala mpe responsable ya niveau wana bien. Nakomi, nakomi. Mais so mwasi bota bana oza responsable. Oyo bafoka na mwasi no. Abota. Abota. Bana obokola abota mobali mosusu. Yo tambola na bato ya mayele combien de fois? Oyo olati na polo aza moto ya mayele. Esi namona ata na branchement moko yo. Yo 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 deko. Ya ndenge famille. Olobi bien natambola na bato ya mayele. Bato ya mayele. Ingénieur Jurens Ngongo. Après. Ingénieur Jurens Ngongo. Oui, c'est notre ingénieur. Aza PCA ya dynamique Ngongo. Oui. Moto ya mayele. Eh. Vraiment na Ngaliema. Au moins nde Ngaliema etongama. Ba immeuble, ba bâtiment, ba ndako ya minene. Nazomona. Au moins nde etongama. Pourquoi bapesi ata bapesi ata mosala moko te? Pourquoi bapesi ata mosala moko te? So apesa nga na oya obetela yo. Ka nga nde namona pasi. Abengaka couillon. Ta pasi ya libumu ekomoka boye. Irresponsabilité elati nzoto lokola lokola tunique. Ocomprendre lelo te lobi te ocomprendre. Mimo alesi yo amelisi yo akabela ba mbongo abokoleli yo mwasi ateka ba avocat lelo ya na ntina te. Nga kutu nga so opie nga toko ba pire so opie nga te to ba pire te. Omona mwana ya cameraman Rams te so so tozali bien même moral so tobebani ata tofilme place nini nakotia bato kisokisoki afilma mabe. Mais mokolo asala belema na olinge mingi. Elema ingrate. Ingrate. Ingratitude. Ay longwa anga ya maison Ingrate. Longwa awa. Ingrat. Longwa décor longwa. Ingrat. Nabi longwa. Na longwa pe. Na longwa. Décor yo moko mosusu. Yo moko mosusu to bundo betanga. O mama kuto simba na nzoto bongo. Moko mosusu to bundo betanga. Nazelaka jour wana. Betanga lelo. Betanga. Eh, betanga. Betanga penza. Donc décor yo lelo fo betanga. Koloba trop tant de tolo komo komo lokola mwasi. Mwasi tata na yo. Kolobele. Eh, yo lelo to betanga. Yo ba papa de ba no bunda. Ba papa ba no bunda libanda. Eh, trop c'est trop. Tout est fait pour tout. Trop c'est trop. Ndako ezwaka mopepe te evandi lokola soki nini. Ndako mpe ezwaka mopepe. Kimia eza te. Kimia eza te. Etali nga te. Pourquoi bolongo ya libende oyo awa? Eza libende bando opesa chauffe eau. Donc madusu madusu. Lukelaka kiti. Yo moto okenda kobwaka ye oza banouvelle na ye si okenda abwakama akufa mpo lava botamela banzete nde na ovanda te yo yo tuna bato ya bibero nini mama ntango abotaka yo omelaka bibero mama ntango abotaka yo omelaka bibero yo kole bibero otunaka bibero okoli bakafe na kopo bati pasi ya motu te tu sors. Ndeko, est-ce que bino boyebi pasi nga na oyoka na kozwa lava na ye te aza liboma nga na ye liboma tata na yo po tata na yo bakufaka katikelo ndeko na ye na liboma à ce soir ou à jamais lelo nasali yo nini enda oyo nga mimi mimi ne nani mimi ne nani mimi ne nani mimi ne mimi tamina oyo azalaka na matete ezalaki kokende ya motu mitador mais nga naomona na nga yango problème te likolo moto abeli yo fozala nakoma marlene oh, oh, mwasi ya jogo kolanda bato te oyo baza na immaturité na motu eh. bato bacomparable na bafu kolanda bango te ya mama na yo apola place apola kincuka bakuna mama ya kincuka yaya aza mbongo eloni asangi alongola kor wana batya yango na mbeteke Moto oyo bakende na lava mpona kosurveille infirmier oyo bapesaki ngai numero ne na numero infirmier wana eleka te nafandi boye nde naza boye naza désespéré naoyeba te oh, yo nde ozali na besoin lava kende okufa mpo yo tika kodonwa na ndako lelo mpe yo ozobima awa bima awa bima yo yo luka oluka luka deko deko aza mwa mama na yo famille nini famille nini oh, tu es malade yo tu es malade Décor, décor. Akana beta ye. Ganga ngaka fana. Allons pas kuna. Gati ya ngua. Boko bima lelo. Eh, problème na eza. Même fait ngomona papa kulutu. Papa kulutu bana. So likambo eza toyoki mabe na vanda na mutu na temi mutu. Seke boza d'accord. Yo oza verité boyebisa problème eza nini? Mama, nga nayaki natala yo parce que mobali na yo aza na yo esika moko te. Motema mutu en tout cas nga nayebi yango te. Oyebi mokili ya Ok. Nga sikoyo na ye na ye lokwa ye toyeba no état de santé ne place aza te mpo na mesure de prudence kanga no biloko na yo zonga epai ya bino tokanga ndako to nga na yo ovanda awa toyeba no etat ya motu aza kuna lelo lelo soko lava aza te mama boti biso kaka misatu mama boti biso kaka misatu ngai lava mama deside abinaka bana ngai nde naboti bino mibale boye esili nakobotaka lisusu te Ngabi ah mama abi oui na obotaka lisusu ngai mama abi enga biyo na lava ekoki no nasukaka mama azwa zemi nasukaka aye to ti aza wana tobelaka mwana cuka mais d'origine ah. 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 makila na nga bene eza lava makila na nga bene miso okota kuna kosimba bambongo ya lava te ntina ozala na kanda eza te ntina ozala na mpasi eza te bon en fait décor ntango silication eza tongo comprendre ke naseki natie soki adage moko bamikolo baloba kosana kokufa omona banani balingaka yo na banani balingako te on a passé des bons moments aya tonga motu nyonso famille Est-ce que baindie baindie baondima lava baindie baondima lava baindie baindie baondima lava baindie baondima lava te baindie baondima osalisa lava te lava nde ake kuna ke kaka kokufa lava nde ake kuna ke kaka kokufa lava mpe asona ndeko na nga mpe asona ya bana nga na okanga ndako ya otala ya ko verifier biloko tikala verifier okayela biki eza deja loboke mboka mosika banani bakolela yo nga ndeko no naza banani bakolela yo loboke okufa no na mboka mosika wapi kaye wapi biki eh, lava okomi na ndenge nini eh, ndeko na nga eh, obelaki lava leki na nga leki na nga ah mama mama lava atiki nga libanda mama lava atiki nga libanda mama lava alobi nga aza ndeko na ye te nga banda kolela mpo na lava nga kanisaki lava aza na haine Bende balingaki balinga lava te, nzoka nde lava aza ayaki na ye, lava abikaki na ye. Ah, abota biso misato, ngai lava na yo. Ah, eh. Aba yo mwa nsuka na biso, yo nde tobatela lava nde mama banda koloba verité te, mpo nga na lava tozala prepre age moko, ondire azalaka mwana mama kulutu, koyebisa ye te. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Bendele TV. Bendele TV, champion, champion, champion. Bendele TV, abonnez-vous massivement. Bendele TV, chaîne ya kitoko, chaîne ya malonga, eza bien, image ya bien, bagage ya bien. Bendele TV, totelemisa Bendele, abonnez-vous. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Bendele TV. Na Bendele TV. Na Bendele TV, ça veut dire Bendele ya lokumu na bino yango oyo eye. Bosabone massivement. Zwa mosapi osalela makambo nyonso. Tia place bakomi s'abonner. Omona cloche moto benga yango cloche ya notification. Oapuye lisusu temps ya biloko nyonso ebanda okota na Bendele TV. Okozala wana ba gag, ba elubu, ba film, ba émission et surtout éducatif. Awa pas de bambri. Boya to s'abonner, boya to s'abonner massivement na Bendele TV. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Bendele TV. Bendele TV. Bendele TV. Ah oui, awa. Borate te ba gag ya bien, ba émission ya bien, ba elubu ya bien. Ah, na Bendele TV. Zéro bêtise. Koseka na koseka. Bendele TV, chaîne na yo, chaîne na nga, chaîne na biso, communauté mobimba, et puis biso nyonso toa na mboka. Totala Bendele TV. Kata.